la gloire de Dieu. Amen. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleureux avec ceux qui pleurent. Nous connaissons tous l'occasion qui nous réunit ce soir. C'est tout simplement parce que notre frère a perdu sa chère maman. C'est un jour de deuil et la Bible nous conseille, mieux vaut aller dans une maison de deuil, parce que là tu réfléchis, que d'aller dans une maison de fête. Et aujourd'hui, la personne qui nous réunit dans ces lieux, c'est une maman que moi, je connais, qui nous a fait grandir. J'ai grandi dans le même quartier qu'Ambara. Vu l'âge auquel le Seigneur l'appelle, nous disons que c'est quelqu'un qui a vraiment vécu. Parce que l'espérance de vie au Congo est de 40 ans. Elle a fait plus de la moitié des 40 ans. Voilà pourquoi la famille qui est sur place au Congo, ainsi que notre bien-aimé, ils ont dit, aujourd'hui, c'est un jour d'action de grâce. C'est un jour où eux, ainsi que leurs amis, veulent dire merci Seigneur de nous avoir donné une telle personne. Il est parti à l'âge de 99 ans. Moi, je connaissais son prénom, Maman Marie, mais de son vrai nom, c'est Moukakano. Le prénom, c'est Marie. Et bien aimé, nous disons que c'est presque une centenaire, parce que chez nous, les âges, peut-être il y a aussi quelques années qui sont partis. Disons que c'est une centenaire qui nous a quittés. Et un jour ou l'autre, cela pourra arriver à chacun de nous. La famille s'est réjouie parce qu'elle a laissé des enfants, elle a connu des petits-enfants, elle a connu des arrière-petits-enfants. C'est une grâce. C'est une grâce parce que nous qui vivons ici, lorsque quelqu'un part à cet âge-là, nous disons « il a vécu ». Mais ceux qui sont au Congo, nous disons vraiment « il a vécu, il a vécu ». C'est comme quelqu'un qui a dit « la mort m'a oublié ». Alors, bien-aimés, pourquoi devions-nous être contents d'être dans une maison de deuil? Comme a dit Moïse, Seigneur, il a fait cette prière à Dieu, « apprends-moi à bien compter mes jours, pour afin que je puisse appliquer mon cœur à la sagesse ». Nous vivons aujourd'hui, demain, certainement ça sera dimanche, mais il y a des personnes ici sur terre qui ne verront pas dimanche. Et nous vivons, nous comptons nos jours. Chaque pas que nous marquons, nous allons vers la fin de notre vie. Pour vivre aussi longtemps, il y a des personnes aussi qui demandent des conseils aux centenaires. Comment vous avez fait pour durer aussi longtemps sur terre? Et tout cela, ici sur terre, il y a toujours une fin. Et croyons, bien-aimés, qu'après cette vie, nous devons vivre aussi dans l'espérance. Vivre dans l'espérance qu'un jour, après cette vie, il y a encore une autre vie. Voilà pourquoi nous devons réfléchir. Ce soir, cela est arrivé à notre maman, qu'on voyait qu'elle pouvait vivre et vivre encore. Si cela lui est arrivé, cela pourra arriver aussi à chacun de nous. Gardons cette espérance de cette vie et de la vie après cette mort, nous devions vraiment, bien-aimés, marcher selon les préceptes que nous avons acquis de nos parents, que nous avons acquis des gens qui nous prêchent la parole de Dieu. Marchons ainsi, et ainsi, un jour, nous pourrons aussi nous réjouir dans l'éternité. Alors, bien-aimés, ce soir, ce n'est pas pour faire le sermon des dimanches, mais c'est pour dire à chacun de nous, réfléchissons pendant que nous sommes là, car le lendemain appartient à l'Éternel. La Bible dit, nous vivons, mais il y a un jour où Dieu amènera chaque personne au jugement. Et je préfère le jugement de Dieu
Parce que c'est lui qui est le juge et c'est lui qui est aussi l'avocat. Parce que la Bible dit que ceux qui sont sauvés, ils sont justifiés. Donc, bien aimé, ce soir, réfléchissons à ce qui pourra nous arriver demain. Mais nous ne vivons pas dans la frustration pour dire que je vais mourir demain. Mais préparons-nous quand même en croyant à Dieu, en donnant notre vie à Jésus-Christ, en respectant les préceptes et surtout aimons-nous les uns et les autres. Amen. Amen. Voilà, que Dieu vous bénisse. La famille a dit qu'elle a préparé quelque chose pour chacun de nous. Nous vivons, nous mangeons. Quand tu vois que tu es fatigué, l'heure est arrivée, rentre à la maison. Tranquillement, nous sommes venus consoler la famille et n'ajoutons pas encore d'autres soucis dans la famille. Que Dieu vous bénisse et vous garde. Je
Thank you.
Thank you.
Bonsoir, bonsoir pour la bande de Konyoso. Bonsoir. Ok, pour la bata portugais, na yoki balubi boa noite. Tondimi yango pena to pesi pe boa noite. Ah, mtu ya suki, na kadri photo aussi. Ok, to to kumisi nzambe. Na bi na oka, na osala. Oya za metri ya ta, nilele za mukolomo ko bisonyo sto kutami awa. Pona ko pona sango ya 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 liwa. Ya mama na biso mari, oya uto tika biso. Ya mwana mama na likambe bemi biso awa. Benangana za wana penate pona ko explique peut-être bande ko musuba zali ba komeka ko pesa mwali loba mais likamona likambo ezana tango na yango ndenge bible zoloba tango ya obota mezali tango ya okufa ezali tango ya osepele ezali tango ya kolela pe ezali na circonstance nyoso oye kozwa biso na domaine nyoso ya bomoi na kanisa tokoki jamais kobosana ke tozana mokeli moko tozana nzambe oya pesa biso bomoi tozana nzambe oya kela biso tozana nzambe oya simbi via mutu nyoso ata za monene ata za moke ata za mondela ata za mutu mwindo za landenge nyoso bomo ya mutu nyoso esimbami epa ya nzambe yangwana na ba circonstances nyoso tozapena likambu ya koloba na pari ya nzambe wana waza metre ya nyoso nanga kito mama na biso akufi na 99 ans 99 ans ndenge to to mesana na koloba na kaniseza pina likambo ya ya esengo po na ebite biso ba misusu soki na mbula wana to okoma na ebite ezangolo akoma na mbula wana seke nzamba batela ki akoma na bambula wana na biso ba tutotikali bitumbeza ya moko na mokolo oba okoma na bambula wana kameme eza ngolo ya nzambe. Vivre afin que na jugement ya nzambe o muta ko échapper yango te mutu nyoso quand même a se retrouver digne nzambe merci toyo ki lo banon na butoyo nyoso koleka nyoso bobangi mutu nyoso ye ba keno aza maître ya bilamba na ye aza maître ya motuka na ye na aza maître ya vina ye tonzo abiso na domaine nyoso ya bomoi na kanisa tokoki jamais kobosana ke tozana mokeli moko tozana nzambe oya pesa biso bomoi tozana nzambe oya kela biso tozana nzambe oya simbi via mutu nyoso ata za monene ata za moke ata za mondela ata za mutu mwindo azala ndenge nyoso bomoi ya mutu nyoso esimbami epai ya nzambe
yangwana na ba circonstances nyoso tozapena likambu ya koloba na pari ya nzambe wana waza metre ya nyoso nanga kito mama na biso kufi na 99 ans nona 9 ans ndenge to tomesa na koloba akaniseza pena likambu ya ya esengo po na ebite biso ba misusu zogi na mbula wana to okoma na ebite ezango lwa koma na mbula wana seke nzamba batela kia koma na bambula wana na biso ba tutotikali bitumbeza ya moko na mokolo oba okoma na bambula wana kameme eza ngolwa nzambe ngaki togumba mituna biso to sambe la moke po tomeka toleka kolendisa liloba ya nzambe oyeza mutuya po na biso nyoso oto ovive na kacha mokiliao togumba mituna biso to sambe la Yesu ndeko na mboli ngo yo olingi ngai mingi yo kufela kingai yo Singa izera yemba aleluya nga na lingi nkolo ye Yesu aleluya na Yesu nga na lingi nkolo ye so Alleluia na atambato bako bato bako boya yo bako linda sakara satana yo molingi bato yo Yemba aleluya nga malingi nkolo ye Yesu aleluya na Yesu ngai na lingi nkolo ye Yesu Nzambe tata na biso na likolo tukumisi yo oza nzambe oyo za na bomoi oza nzambo za malamu oza bolingo yo oyo loba na maloba na yo ke mutauta na mabele pe akozonga na mabele lelo oyo liloba oyo kukisami pona mama na biso mari yangwana toneto liyo po yo za metri ya tempo ya circonstance nzambe biso batu toza na bomoi tozwa mine sika oyo tolingi toyoka liloba na yo Tika lilo bana yo na butoyo esunga biso panda ke tozo viva na kata mokili wa toyeba ke biso toza libela na libela te me mokolo moko pe ezali oezo zela biso sunga biso nzambe afeke bomo ina biso na malamu na misu na yo pe na kata mokili oyo lilo bana yo ezo sika na mitema na biso pe lokumo ezonge pa ina yo na kombwa Yesu Kristo amen amen ndenge na ucholoba tozo te ya Mutu akete, mutu akei, azolo balisute, meme si to gangia wa to leli to sali nyo sa oyo kabiso sute. Me ezapo na biso batu to zali ato omonana, tozo loba, tozo seka, alo lilo banzambe na ngonga oyo, ezapo na biso to zali awa. Nebike ezali lobo eko sunga mutu nyo sa zali awa. Ha? Eze yo sunga biso penda po, ezabomoi, eza lilo ba ya bolingo. Nanga to tanga na mukanda ya Psaume Psaume 90 90 na verset 12 na monoko français balobi boye Enseigne-nous ainsi
à compter nos jours, afin que nous conduisions notre cœur avec sagesse. Yeko sabiso kotanga mikolo ya bomo inabiso, poto tambwisa mitema nabiso na bwania, na mayele, na sagesse. Amen. Kwa ezali lo banzambe tolingito to partage, na utne na utyo loba, na ba circonstance nyoso, toza na besoin ya nzambe wana, toza na besoin ya nzamba pesa biso makasi, nzamba konsole biso, nzamba continue obate la biso. Mokanda to utyo tanga, ezama loba ya Mose, Moïse, na kanisa biso nyoso toyebi, histoire ya Moïse, toza ba payate, toyebi yango malamu. Moïse azalaki moto na nzambe, moto monene pena ya nzambe, oyo asalaki bikamo ya ndenge nyoso, oyo meme Bible ezolobaki nzambe ayebaki ye face à face boye na ba prophète nyoso ya kala, prophète moko te oyo nzambe ayebaki, oyo nzambe azali kolobela boye face à face lokola Moïse azate. Me Moïse oyo malgré na dimension na ye nyoso wana, me na bisika tuto tanga zoloba nzambe lakisa biso, enseigne-nous à compter nos jours. À compter à lakisa biso, yeku sabiso, kotanga mikola bomo inabiso. Webi, l'homme que Dieu a créé, c'est un homme oaza libre, asa la choix nenge ya lingi. Moutinyo soaza libre, asa la choix ya bilambo lingolata. Toza na Belgique, ya ba magasin Belgique, zambo kabaye batiba linga akolata, oui, zama lamu. Mutunyoso moto nzamba keli mutunyoso mwasi mobali mama oza libre ya osala choix olingolate la moyo lati olingolata sapato yo lati olingolia pondo ole olingolia madeso olingolia olingolia nyoso oza na choix mutunyoso oza na choix ya osala olingi olonga o vivre awa oke de France oza na choix olingi olonga na France oke na Angleterre oza na choix mutunyoso oza libre ya osala choix ya libala ya osala choix ya mosala ya osala choix ya okende ba classe ya nyoso mais domaine ya mikolo ya vivre mutu moko aza na choix na ngote wane za domaine bomba me papa ya nzambe domaine ya ko vivre osala choix que non ngana mukiliawa malgré na zabo na o vivre pendant 20 ans na o vivre pendant 40 ans na o vivre pendant 60 ans ezali kambuna yote ezali bomba mi ezama na mabo kwa nzambe. Na lingi na yebisa, biso nyoso nenge tozala na ndenge Bible lobi, enseigne-nous à compter nos jours. Yekusa biso kotanga mikolo ya bomo ina biso. Ezali kambweza eza pasi. Tuyebi mikolo ya oto botami. Ndenge tuza mutu nyoso ayebi keno banana botama, ti ndenge na zawa, oyebi ajo za nango. Me oye tikali pona ovivre, mutu moko ayebi angote. Mutu moko ayebi te, otika ina diza, oyebi meme pa. Otika ina kenza ya ovivre, oyebi meme pa. Otika li petete na kena, oye mutu moko ayebi te. Mikoloboni otika ina oya ovivre. Eza domen, eza mister, eza makambu ya kobomba ma. Oyo nzambe ka mutu ayebi yango. Toko tanga bilamba toza nango. Toko tanga nyoso. Me mutu moko ta kwa kodetermine, kombien de temps ovivre na kata mokiliawa. Mutu moko te ako osala ngo, mutu moko ayebi te. Biso nyoso, tozo vivre ka ndenge wana mokolo, liwe kutio okeyi. Me mutu moko te, eza pena batubele badaki na posa ba vivre tamo la eme bako kite. Paseke domeni wana, eza domeni ya mutu te, eza domeni ya mbongo te, eza domeni ya kitoko te, eza domeni ya makasi te. Zala makasi, me domeni ya mikolo ao vivre, eza ya yote. Sala fier ndenge yo lingi, me mikolo no ya ao vivre na mokiliawa, eta ezana maboko na yote, ezana maboko ya nzambe. Biso nyoso, meme biso ba pase tozo teya, toko teya, me mikolo na biso ofive na mokiliawa, nzambe nde mutu ayebi yango. Mutu moko te ayebi yango. Meme yango mona bana babota mi aza muke, meta msu, akomi pema mina fenta, akomi, akoti me bakela site, mwana kei, po mikolo nepe ya ofive, eza na maboko na yete, eza na responsabilite ya mutu te. Baboti bakobota, babo, toboti bana, me bana susi na biso bana wana bakola, me bakoli te, ba msusu bakufi avant age meme. Pona nini? Domaine ya vie, ya ovivre, eza na maboko ya nzambe. Nalingaki mutu nyosa bima, mutu moko bima na lilendi soyo. Tango zonga na ndako lobino, Seigneur,
Enseigne-moi à compter mes jours. Yekusanga iko tanga mikolo. Ate nzamba koyebisa mikolo te. Combien de jours etikala ba yebisa ya moté. Mais longa oyebisa mwana pendant que zo vivre na mokiliawa. Conduis ton cœur avec sagesse. Moïse alobi po ayekusa biso ko tanga mikolo na biso po na po rezwe zali eza ke tango to vivre to tambwisa mitema na biso na sagesse na mayele nyonso bande ko nangai ko tambwisa bomo na sagesse eza domaine eza mutuya eza domaine oyo eza malamu mingi ko zanga ko tambwisa bomo na sagesse eza na makama ya ndenge na ndenge Mathieu Bélé a une conséquence avant même à Koufa, mais elle a déjà mort vivant. Parce que manque de sagesse à autant pour sa vie. Et ça, la Mathieu Bélé, tout petit exemple, tu as un sida. Attends, les lobes à maîtriser, c'est bien. Mais, Moutouana Zotambola, a manqué de autant pour sa vie, il y a une sagesse, il y a une sagesse. Manque de sagesse, ce qui est autant pour sa vie, il y a une sagesse. Likama e ozwa biso, likama e koya, likama e kwa tendre motonyoso. Na liloba nzambe na butoyo, eza po na biso tozo vivre, eza po na biso tozaliawa. Ken kolo to senga nkolo, ay ansene biso mikolo na biso abomoy. Ala kisa biso yango, ata ako la kisa biso yango te, me esensyel ke to yeba, ke no, na mokila pana ke to vivre, to tambwisa bomoy na biso na beaucoup de sagesse. Mite manabiso na beaucoup de sagesse. Sagesse ya malamu ya otambwisa bomoi ezake opo na nzela nzambe. Sagesse ya malamu ya kotambwisa bomoi ezake obanga nzambe. Webi, ezana mokozi moko na Bible, mokozi Salomon. Obiso neosito yebi, Salomon azali motoyo. Obiso to osala lelo petete epa ya Salomon, tumuka wako pusa na te. Alo bake no, soko, oh mana sale ambiance, epa ya Salomon ize loko te. To yebi meme motuye ya baisa zalaki na bango. Toyebi même ndenge Salomon la taki, toyebi même mbongo azalaki nango. Mais yoka conclusion malgré folie wana no salaki. Asali folie wana mena suka ya discours na ye. Alobi voici la conclusion ya discours nyoso. Mutunyo soza na bomoy, mutunyo soza na pema, mutunyo soza na makasi, banga nzambe pe tosa mibeko ya nzambe. Po nzamba komema mutunyo so na kosambisama. Ezala ya mabe, ezala ya malamo mutu aosala. Nzamba wame mabiso nyo sina osambi sama. Tozana libe, tozana shwa. Ya osala malamu, ya osala mabe. Meiloko toyeba, na malamu, pena mabe. Suka nango nzambe, aosambi sa mutu nyoso. Aosambi sa biso, pona tape si biso. Aosambi sa biso, pona oyo to osala. Pona shwa oto sali na moma oyo. Webi Bible lo bibo ye. Il est réservé à tout homme, à koufa liboso. Bon moi jugement koya. Mutunyoso ndenge to vivre boye. Eza nzamba réservé pour na mutunyoso. Oza la makasi, oza la nani, oza lolemba, eza réservé mutunyoso au vivre. Mutunyoso ale kana kufa, akufa, bon onde jugement ekoya. Elinkoloba avant que jugement eya, okoba ça déjà choix na oya malamu ndenge ozaliao. Lelo eza ya yo, me lobe webite. Lobe eza ya nzambe, lobe kuneza ya yote. Lelo tozo na 2015, kuna tozo kene 2016. Eza ya biso te to yebite. Meme tunenge to robimawa, to yito bimia to kabwani, to yebite. Eloko nini yokozo wa mtu na libanda. To suwete ya ngote, me tozo na kacha mokiliawa. Lelo nenge tozo wa mtu nusa kosa la shua. Lobi no, malge na ovivre na mokiliawa, me mikona wa ovivre, nga te mtu na simbi yango. Sante na ngayi, nga te mtu na simbi yango. Pemo na zana ngo, nga te mtu na simbi yango. Eza na maboko nzambe. Alo nana posa nzambe. Pesa nga mayele wana ya ovivre. Na konduye motema na ngayi. Sirtu na nzela na yo. Sirtu na yeba yo. Na salamalamu. Na banga yo. Pwete apure ya oyo nyoso. Jijuma ya nzambe. Eza po na mutu nyoso. Na ote ya biso jijuma te. Eza likambo yetu mutu nyoso akwe shapango te. Mutu moko akwe shapango te. Po eza bongo. Banda Adana F. Babebi sa makambu. Do nzambe pa shanda fasi. A changer face mais à linga kabiso. Amen. Amen. Est-ce que mutu moko akola banzamba linga kangai? OK, tikali no bawane compagnie vina omo bimba. Ata olalo la muko yebike no nzamba linga kanga. Otala oba tubaolo bate metela ke nzambe wana alinga kayo. Tazama makama mara mupona yo. Enseigne-nous à compter nos jours afin que nous conduisons nos cœurs
avec sagesse. Est-ce que mutumo akugumba mutu aloba nzambe pandaki nao vivre na mokiliao nana besoin ya sagesse na kata motema na ngai. Ozana libre liberté ya osali bonde limoko na sa motema nzamba yoka meme na koganga meme na oganga te nzamba na yoka mais problème ezake motema eza oye motema yoki motema oye pusani pe na nzambe loba na nzambe tango nao vivre na mokiliao. Enseigne-moi à compter mes jours. On a conduit mon thème à la sagesse dans la vie. Tika Nzamba Pambola Liloba Oyo. Liloba Nzambe Zonga Pamba Tse. Me Esunga Biso Penza. Nami Kolekoya. Et améliorer même. Ndenge la biseau à vivre. Et améliorer. Et zale la biseau à vivre. Afin que. Na jugement ya Nzambe. On mouta ko échappé ya mouté. Moutunyoso quand même, à se retrouver digne. Nzambe merci. Toyoki lilobana na butoyo. Nyonso koleka, mais lilobana yo koleka ta mokolomo kote. Sunga bisonyo toyoki maloba oyo na butoyo, afin que mokolomo ko nzambe na kaniso kotuna. Est-ce que mokolo wana bozala kite tango lilobana nga ete yamaki? Nzambe sunga biso na butoyo. Tobima o bisonyoso avec une décision ferme. Oye ko sala ke bomo inabiso ezala changer totambola totambisa mitema nabiso na sagesse pa ina nzambe na sagesse na kata mokilio tikali loba oyo esunga mutino sazaliao epesa mutino so bomo e restaurer nzambe epesa mutino so bobangi mutino sa yeba ke no aza metri ya bilamba na ye aza metri ya motuka na ye me aza metri ya vina yete lokumu ezaya yo tata pambola mutino sazaliao fortifier famille oyeza éprouver nzambe yo muto consola ka pesa consoler bango pesa bango kimia nzambe na ngai tika loboko na yo esimbo la malikona bango afin que gloire nous saison me pana yo na kombo Yesu Kristo amen. Voilà. Bon, tu es que d'habitude, papa va bien arrêter, mais pour la honneur, il y a Foko, il y a Nona Neva, tout ça, la famille, plaisir. Non, pas quand même, Foko. Je te donne un rabo et la paix au sensé. Papa Touka, papa de la capitale. Merci.
Thank you.
Jamais peut continuer. 23 ans de absence. Oh,
Ok,
Yes.
Bano baba na mabey. Baba na mabey. Malgré ça, ba ya proto. Kokamo. Wana mu kotele. Kotele mumbanza ko. Na libisu te mumbanza ko. Pili na mungwe kota bien. Allez la française. Fils de souris, Adrien. Voilà moi difficile. Voilà moi difficile. Il faut un mot. Fils de souris, Adrien. Dans les trous. Allez, les pales de nuit. Les piments. Dans les nuits des pales. Il m'a dit tchalala. Il m'a laissé les Adrien bien. Malgré cela, il y a pas de Masala matiti ya Zamba. Zamba sala. Titi ya bangi. Eko langu isaka bato mingi. Bato mingi babela maboma. Na kese toye koni chantea. Ya trois langues. Zamba sala matiti ya bangi. Piki saka bato mingi. C'est bon, elle fait ça bien. La type. Solo.